Fabregas orchestre munene lokola Villa Nova ekenda pe ba poto eza mbala liboso te ezwa refus ya ba visa ya ba musiciens tout à part le président. Bon. Omoni teka ba biloko wana yo enquêter parce que bino pe le 12 ans boa na conseil. Omoni orchestre na biso ba chance. Tozala na ba fanatique ya ba warrior oyo bazala balingaka biso ba gaulois ba spiritas ba cultive ba wengeme voilà tout biso oza mpena toza mpena ya bato tout biso baterrain wana bitumba banzoko eza ya banzoko voilà batika okota yango te eh, biso nde toza boye mais ngai nayebi soki moto atouche ka lei nga na ye wana so atouche ye na o 13 heures juste na 13 heures une minute na ye. Patrick Beckham, Bina Filet, Maestro Fabregas, bango ensemble. Bango trois là parce que bango nde baza le maire ya village. Chef te aza papa malamu. Voilà. Ye alingaka bana na ye nyonso, alingaka bolamu ya bana na ye nyonso. Maestro. Maestro Fabregas. Et puis lei aza rassembleur, asangisaka bango mpena bazonga na ligne droite. Donc bayeba mpena ke papa ye il faut to respecter ye, il faut tosala boye, il faut tosala boye. Lelo faut tozala boye. Eza mpona grâce ya Maestro Fabregas. Sele oyo aye oyo abwaka aimprovise soit soit abwaka bamusike oyo ya Fabregas abeta ya mobwaka nde bakoyi miko lokola concert ya Werrason oyo aye kote oyo nani aye koye voilà. Nga so nasasi fete na invité yo comprendre yo olata bilamba te selon goût na nga nde na biso te latelanga boye te yo oyo invité sele yo napesi grand mayas plus 10 pambote ayaki fo abwaka babiloko na ye eya ba identité na ye aza invité aza musicien te ke musicien ya Villa Nova non so otali sikoyo ndenge basela ntango bayaki wana baphrase baboya biloko ya Villa Nova mais sele quand même mpe totyai mpe na valeur na ye te akusiki akenda wapi akusikiza match mais arate poto na maestro Fabregas ye akokende te oh Nick Shet ayima na aloba ye mpenza akokende Horizon solo oye ero déjà langwe dans la oh. Acoustique match mais tomonaki na barépétition Olivier Akiala mokonzi ya Toulouse. Voilà. Ayima na aloba na aloba mpena vérité. Tomonaki na barépétition ya Villa Nova acoustique match. Nazoyebi biso omoni ye mpe matoi elekama ngongi le yango oyebisa bando obenda bango matoi. Bina filo abela papa na ye te alobi aza ancien président na ye. Kasi yango wana ozomona sikoyo kende eza bongo ozomona kaka ba échec na bango ezozala bango modefa bapapa. Voilà. Ya baoluka bapapa koluka. Bango oluka bapapa koluka donc ozo comprendre te. Voilà. Yo pa bino donc ozo envie sola biloko ozoka pa ba voisin. Eza nango flair. Flair nde ezolumba solo. Yo tiki pa na bino oyebi te ke toza na 12 heures 13 heures nano tokomi te 12 heures 30 kuna ebeti te yo mama otenga na change papa ah. Voilà. Donc ye moko kaka nde na kati ya famille nde abima akoma kosala musique typique moderne. Ok. Bango tout bazali mpena napesi nde Timothée Mosantu comprendre wana grand frère aîné ya ya président Patrick Beckham. Donc nazwi biso bango vraiment losambo bango so fani boma bayembaka na ye biso ngai ti bango mpena baza mpena donc sikoyo le meme nga moko atika nga kidiba comprendre atika nga kidiba natala mpena boye mwa obeta guitare mpena boye otali mpena ah na goût na bachante mosusu bananoka ayayaya ah. Voilà, très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où vous suivez biso. Bienvenue na chaîne na biso PL Pro TV. PL Pro TV, ememela bino toujours ba news, ememela bino toujours ba mbo bosatandaka nango et surtout ememela bino ba artiste ya minene boyebi ka biso soto yambi, photo yamba, moto aza très important na matoyi na bino soit na ba télé na bino, soit na ba téléphone na bino partout bozali kolanda biso. Lelo tomemeli bino Horizon Solo, Horizon Solo misapi soin nde babengaki à tout moment. Horizon Solo misapi soin ya le chancier du village ya Patrick Beckham président. Todémarre na ye parce que makambo ya koloba ezali, baactualité ezali, mambo ebele ya koloba ezali vraiment. Tokodémarre mission na biso, pourquoi pas to remercier bato basoutenaka biso à tout moment. Lokola ba Rifine la patrona, Johanna Pedro depuis Allemagne, lokola ba Papi Ndombe, lokola ba master na nga Christian Manenga depuis Grèce, baza wana mpona biso, ingénieur fongolela biso bato bamona invité na biso tozwi lelo Horizon Solo Misapi Soin, ye toyoka ye kaka na guitare et surtout Horizon Solo Horizon Solo, ça dit bo savourer mwa mokie ndenge ezalaka, sinon toza na ye lelo. Voilà. Horizon Solo. Très chers internautes, nasi bomoni invité na biso Horizon Solo ya lobaka ebele te, mosala ya ebele parce qu'à tout moment toyambaka ye alaka toujours na guitare na ye pembeni tolakisaka mosala oyo asalaka. Horizon Solo, bakala ebele eboni Saoudi, Ouais. santé, famille. Bonjour Ken Mampouya. Voilà. Alors, profiter mpe kopesa ba salutation na ngai pa mon guide Patrick Beckham, l'œil du maître, guide ya génération na ye. Naomona bongo mbala moko biro na biso mobimba, CG Serge Wumba, l'impérateur assistant de l'homme, Joël Mola, Mandela Cholo, Lulu Bangamo, Mascara Vango, Robert Chimweni, Tom Smart à écran rouge, Adams Mabongo les banquiers, Abosani te Dan Makwala Makwalos, namoni susu honorable Eliezer Makuba, Josué Parapluie ya bachasse. Donc pesi bango tu mbote ainsi que na bainternaute surtout baolanda biso peu importe air. Voilà. Biso donc Na Pelo Pro TV. Voilà. Voilà, na Pelo Pro TV, c'est-à-dire Pelo Pro TV. Pelo Pro TV. Pelo Pro TV. Pro TV. Voilà. Pelo Pro TV. Voilà. S'abonner vraiment massivement. C'est ça. La chaîne na bino. Voilà. Ba news a bien pena ba nous ango awa. C'est ça. Donc ah là ça parti. Voilà. Horizon Solo. Actualité ebele, ça dit bato babengi de partout balobi. Bazomona bino esu na TVT ni na internet, nazoyeba te eza baordre epesami na mouvement bobokoleka. Horizon Solo eza nini, toyeba nanu. Te, toboya koleka ndeni biso ordre wana epesama non te, parce que biso toza na ba œuvre. Voilà. Toza na ba œuvre oyo ezo eza na marché, ezokende bien, ezo évolue, yango ezoyela biso bacontrat. Voilà. Sikoyo toleka na TV te ndeni? C'est ça. Parce que TV nde yango ezosala biso, même internet lelo makambo eza sur internet. C'est on ça. va vitesse. Donc ti omoni mpenza ye tovandi na yo boye parce que towana événement monene. C'est ça, le 12 octobre. Le 12 octobre. Okoma wana la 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 vraiment tekorater te le 12 octobre, faut tobeta masolo nango, mais avant tokoma wana, faut tobeta na mwa actualité eza ebele. Tomoni baconcert efongwami mpenza na Europe ndenge tolingaki ezalela, c'est-à-dire mon homme toalakisa capacité na ye minute oyo. Si, si. Nasi biso en soi non tomona te koto Patrick Beckham abungela bakolo na ye. Te ya aza chef na yo, président na yo, mais sinon bitumba moko eza wana entre papa na ye na ancien, nayebi te sona ancien collègue na ye, voi ancien collègue na ye Héritier Watanabe. Nayebi te minute opposition na bino eza nanu wapi sira makambo wana, parce que tomona bina batire ezoya en sorte. Ah. Totuna nano question, tokende na bongo te parce que ekende polémique. Omona ye na concert ya Fabregas maestro aza lokwa koko na bino. Malgré koleka wana na nzela, mais en vrai dire aza koko na yo. Concert na ye elekaki barefia bavisa, Fabregas a improvisé concert ndenge bato baoloba. Yo omonaki yango ndenge etanke yo deya? Parce que mambo ya musique bato tu baloba yango, mais bato tu bayebi yango te. Yo oza na litoi nde babengaka oreille musicale, olandaki concert wana, omonaki yango ndenge nini, elekaki boni, Horizon Solo? Bon, merci. Na moment oyo naosala lokwa analyse. Ok, eza bon. Analyse selon ngai. Voilà. Nalongoli na poso ya artiste. Voilà. Omoni état d'esprit maestro Fabregas aza yango, soki ezalaki te na journée wana, peut-être alingaka na ndoto. Ok. Sikoyo omoni moral na maîtrise oyo aza nango. Baleader ebele mpe bazali. Mambo ekomelaki so ekomelaki mpe baleader mosusu balingaki bakima ou soit balingaki bachange programme. Voilà. Mais sikoyo ye azalaka déterminé soki aosala likambo na yango. Nayokaka kaka bato ya mokili balobaka, bakopiaka ya malamu pa moto ya mabe batika. Mais détermination wana ya Maestro Fabregas azalaka na yango, naosala effort soki naosala makambo na nga eke na loba mpenza objectif na eza fona atteindre awa, ata ba difficulté fo nasala kaka effort fo nakoma ti wana. Ndule wana biso nyonso tomonaki ndenge elekaki, ndenge apreparaki yango. Soki mpenza bavisa ezalaki ndenge asengaki, mais heure oyo tobeta histoire mosusu. Mais tellement ekomi ndenge ekomelaki, tellement date mpe ezalaki déjà calé, bato basombi yango mpe babillet, asali mpe sold out na ye. Donc alaki so choix te, comprendre, parce que équipe mosusu ezalaki kuna na niveau miki, comprendre. Et puis awa mpe invité na ye, patron na nga leki mec azalaki. Donc baza na choix te, déjà nde bazali wana, fo kobeta kaka yango. Soki nde babetaki wana de façon ke esala sikoyo bien. Bato ebele bazolobela trop makambo ya improvisation asali. Tobenga yango improvisation parce que asatandaki nango te. Et puis problème eza wana, eza ke na en plein concert bato baremarke désordre, po toyoki bato ebele, toyoki de part et d'autre babi désordre elekaki tellement. Sele oyo aye oyo abwaka, aimprovise, soit abwaka bamusique oyo ya Fabregas abeta ya mobwaka nde bakoyi miko lokwa concert ya Werrason oyo aye kote oyo nani aye koye, voilà. Naso nasasi fête na invité yo, comprendre, yo olata bilamba te selon goût na nga nde na elatelanga boye te. Yo invité sele, yo napesi grand mayas plus 10 pambote ayaki fo abwaka babiloko na ye, eya baidentité na ye. Aza invité, aza musicien te ke musicien ya Villa Nova, non. So otali sikoyo ndenge basela ntango bayaki wana, baphrase babwaka biloko ya Villa Nova, mais c'est le quand même mpe totyaki mpe na valeur na ye. Grand Mayas. Voilà, papa Mapasa. Opesi ba heureux anniversaire na Mapasa, double jumeau. Vraiment. Voilà. Ocomprendre, ezalaki nango normal, aza invité face à bongo ebo sikoyo ndeti lei ayembaki mama. Donc sikoyo se esalaki mabe. Voilà, nasi bozwi baréponse na bino. E maintenant tobeta lisolo ya barefus ya visa. Est ce que bavisa na mboka ekomi mambo ya relation, ekomi mambo ya main noire ou comment? Parce que so totali bien, toobserve, apparemment mambo oyo ekomi mambo ya barelation. Nayebi te eza dignité, eza nini, parce que Fabregas, orchestre monene lokola Villa Nova, ekenda mpe bapoto, eza mbala liboso te ezwa refus ya bavisa ya bamusicien, tout à part le président. Omoteka babiloko wana oyo enquête, parce que bino mpe awa le 12 awa boa na conseil, eza babiloko oyo ekoya te, relation ezokonte na mambo okoma. Yo nde okenda bapoto wana, oyebi bamakambo ndenge ezalaka, okobetela biso, éclaircir biso mwa moke. Bon, nakoloba terrain wana okoti wana na nga artiste na musicien, mais je ne crois pas que bamain noire, bamain noire sina midi quoi. Voilà. Babi bato moko baokendaka bapesa balobinga mabe mpona orchestre. Yo oza yo, ye aza ye, ye kuna aza ye kuna, nga naza nga, comprendre, biso toza bachance. Oyo ekomeli Maestro Fabregas, bon, ezo engage kaka ye moko, ayebi makambo na ye, biso toyebi te, biso toza bachance. Mais esala nde bien te, parce que artiste ya mboka apréparé événement na ye po atombola drapeau ya mboka libanda. Soki ezaki ndenge naolobaka, bino nyonso bato ya mokili nde baolobaka bamain noire wana, sikoyo wana mise tokomokende wapi? Tomokende wapi? Po musique ezobeba, culture congolaise nde ezobeba. Nga na okwaka te na bamakambo wana, parce que nayebi na crédibilité Maestro Fabregas aza nango, alinga azwaka bavisa. Oyo ekomeli bango na kati, parfois CG Yves Mululu nde akozala mieux placé ya koexpliquer makambo wana. Ngai nanga mise même pas na biso tokota, tosali nyonso mpo tosala, tozozela nde barépondre. Donc nga mpe Naa kaka musicien. Kitoko. Donc CG Serge Muma, ba Joël Mola nde bakoyeba makambo elambama na kati. Horizon solo. Après Maestro Fabregas, tomoni Héritier Wata Gogan moto na tembe. Abeti la scène musicale. D'après yo, okoyebisa biso nini? Musique eleki boni? Eleki nango Olingaki bien. concert, voilà. Eleki nango bien. Eleki nango mpenza bien. Namoni ete bainvité na ye bazali wana. Voilà. Eleki bien. Eleki nango bien. Est-ce que conflit oyo nabenga yango conflit parce que ezali malgré moi assemblée eza, mais ezali bomona batire ebeta même na concert Héritier, omona Héritier azobenga petit frère mela biberon, aokende na basens wana. Est ce que e biloko wana affectaka bino mpe bamusicien Patrick Beckham? Parce que Patrick Beckham na Fabregas maestro bala baza linzaka na mosapia et maintenant ezokoaffecte bino mpe, soit président na Patrick Beckham, parce que ozalaka na tout moment na conflit wana, ye azalaka wapi, azalaka pour nani, contre nani? Master. Voilà. Omoni, président na nga azalaka nano rancunier te. Et puis ndenge azalaka, ndenge ase comporta, azala respect na baye nyonso babima liboso na ye. Voilà. Ozocomprendre? Et puis soki moto abandi mabe te, ye asala nde, ozocomprendre, ye asala nde kaka mosala na ye, koyemba, kolesa peuple congolais babelle mélodie, esili. Ye baterrain wana oyo bozelazela ye wana, rien. Aza omoi orchestre na biso, bachance tozala na bafanatique ya bawarrior mpe bazala balingaka biso, bagaulois, baspiritas, bacultive, bawengeme, tout. Biso ozala mpenza, toza mpenza ya bato tout. Biso baterrain wana, bitumba banzoko eza ya banzoko. Batika. Okotango te. Biso nde toza boye. Mais ngai nayebi, soki moto atouche ka lei, nga na ye wana, so atouche ye na o 13 heures juste, na 13 heures 1 minute na ye. Voilà, bouche autorisée ya l'œil du maître, Horizon solo, misapi soin. Sinon bato balobi nayebisa yo mpona oyo ya mbolelo, babi moto oyo bakosala ne rancune, atiki na ye, abwaki mandoki bina file po tokende na nkombo bien. Bina file aboyi baconflit, aboyi badispute na maestro Fabregas. Ntango leya ndo oyebisa bato, bana nyonso oyo bazali matoi eleka motu, ntango azoyebisa bango borespecte papa, papa aza papa. Ata okomi na mbongo ndenge nini, okobokola papa te, okosala kaka babesoin mwa moke. Leya ndo oyebisa bando, obenda bango matoi. Bina file oyo aza papa na ye te, alobi aza ancien président na ye. Kasi yango wana ozomona sikoyo okende, eza bongo, ozomona kaka baéchec na bango ezozala, bango modeka bapapa. Voilà, ya baoluka bapapa koluka. Bango oluka bapapa koluka, donc ozo comprendre te. Yo pa bino, donc ozo envie sola biloko ozoka pa bavoisin. Eza nango flair, flair nde ezolumba solo. Yo tiki mpa na bino, oyebi te ke toza na 12 heures, 13 heures nao tokomi te, 12 heures 30 kuna ebeti te. Yo mama otenga na change papa, ah. Est ce que yo nde omomonelaka mambo yango ekendelaka? Parce que yo oza tout proche na bango, omona mpena le jour ou l'autre Patrick Beckham, Bina File, maestro Fabregas bakoza ensemble, bango trois wana, parce que bango nde baza l'honneur ya village. Chef te, aza papa malamu. Voilà. Ye alingaka bana na ye nyonso, alingaka bolamu bana na ye nyonso. Maestro. Maestro Fabregas. Et puis lei aza rassembleur, asangisaka bango mpena bazonga na ligne droite. Donc bayeba mpena ke papa ye, il faut torespecte ye, faut tosala boye, faut tosala boye lelo, faut tozala boye. Eza mpona grâce ya maestro Fabregas, po bango nyonso nde bazala ata lelo nde bango modefa bapapa. Enfin, soki mpena peuple congolais, po bakosaka peuple congolais te, ayebi ndenge mpo toyeba yo, toyebi yo na nsima na ye, ekomama bango mpena ti awa, bayebi ndenge maestro Fabregas. Oza comprendre, le asangisaka bango bazonga na nzela, mais tema bana bango bana libungi, ah, bango ekoteya bango, mato ekomokita bango malemi malemi. Donc toloba démarche ya Patrick Beckham ayaki nango komi oréussir, akopekisa bamusicien mosusu basakake na Fabregas te. Bamisusu basi omonaki, omonaki na Casino de Paris, omonaki eza komeka koloba te. A mpe tozocontinue te. Bango baosala ki impolitesse, baosala ki orgueil, ki lolendo, ki mille francs baa nango lobi te, bakopesa lei raison. Lei ozala wa prophète. Hilton Geneva, le 12 octobre 2024 na Suisse. Voilà. Le 12 ya pembeni ya Horizon Solo. Le 12 eza préparation eza toujours babillet ndenge nini, billetterie eza kofungwama toujours, ezokende boni? Parce que ekoyi mambo basold up ya baconcert, tokende tozonga, batanga baoyo bato baoyo plein plein. Mais lelo pene oyo mundele azolakisa oyo ekoti combien ke combien, évolution ya billetterie? Te, biso tozo évolue vraiment bien. Voilà. Naopesa grand merci na bato to baosomba babillet na bango, na bango basombaki déjà liboso. Liboso, voilà, bareportaki. Babillet wana bagarde, parce que yango mpe kaka nde bakokotela. Donc eza question bato ebele batunenga na Poto, babillet wana bogarde. Babillet wana vraiment banéglige yango te, babwaka te. Babillet wana, yango wana nde bakokotela. Na concert. Naopesa mpena merci vraiment na Jean-Claude Mabanzo, mbongo contre mbongo, ye asombaki mpena 50 billets na ye ya ba 70 euros. Aza vraiment très mystique. Comprendre. Napesi susu merci mpena ebele pa Marcelo Cavanda, Linda Kitata, ye pasomba billet na ye. Namoni lisusu Dazoplex, namoni Fisha Kino, namoni lisusu basomba billet par rapport yanga, batindelenga mpe na bacapture na bango mpena. Namona lisusu Bie Kitomi l'explorateur, namona lisusu ingénieur Mozongo urbanisme, ye mpa okende. Namona lisusu Cédric Wata. Donc baza pene ebele, baza pene ebele mpena, bato mpena baosomba mpena babillet na bango. C'est ça. Donc masolo eza pene okende, évolue bien. Nazoyebisa. Tomonaka baconcert souvent neti Fabregas Maestro amemi biso na Embombo, andaki na biso na Casino de Paris, Hilton Geneva. Okende na nzembo nini? Parce que tomoni obike, namoni nabetela bino, chers internautes, nalandi avant-hier Calcul, extrait ya nzembo Calcul ya Patrick Beckham, Lady Maître. Naobi natunango question souvent, bamawa wana azalaka nango, azwi yango wapi? Est ce que aka adorateur nga moko mpena na kokutana na président, président répondre nga ta na mosika? Bamawa wana ezalaka nandi extrait ya Calcul. Le ana famille, ana na kati ya famille chrétienne. Ta tala, bolanda nzembo wana, boluka yango franchement, Calcul wana. Voilà. Donc ye moko kandi na kati ya famille nde abima, akoma kosala musique typique moderne. Bango tu bazali mpena. Napesi neti Timothée Mosantu wana, grand frère aîné ya président Patrick Beckham. Donc nazwi biso bango vraiment losambo, bango so fani okoma bayembaka na ye biso ngai ti bango mpena baza mpena. Donc sikoyo le même nga moko atikanga kidiba, comprendre, atikanga kidiba, natala mpena boye, mwa obeta guitare mpena boye, otali mpena, ah, na gu na bachantier mosusu bananoka. Vraiment. Lève na so azongi osati message mélancolique. Calcul ebimi déjà te, parce que namoni extrait. Calcul eye nango kaka lalala. Comprendre. Ezaka juste un single. Te, eza nango, eza banzembo parmi oyo ekobima na deuxième volume. Ok, oyo ya histoire. Sikoyo tosala kaka répétition. Torépéte kaka boye, nazoyesi bato déjà na répétition. Si, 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 si. Wow. Calcul wana ya Nazoyesi challenge na minute ezokende ya mabe, mais biso tellement tosalelaka peuple, tosalela public. Soki basengi, tona choix te, so babi ata lelo, tokobwakela lelo. Tomoni mpe challenge ya Abala. Abala. Abala ezokende na TikTok vraiment. Nasi yango wana, banzembo wana ekumba biso na na Suisse. Voilà. Mpena tona batide na biso, et puis na basurprise ezali oyo mpena baouvert susu na niveau ya Suisse. Epe eza radio te, toyoki oyo eza solo esapi soin oyeba président Patrick Beckham. Voilà. Misapi soin. Voilà. Voilà. Horizon Solo. Misapi Soin. Chers internautes, Nasmoza. Rolanda Horizon Solo, Misapi Soin. Voilà. Horizon Solo, ça dit hier, alobaka mwa mokie bocomprendre asalaka nde mosala na ye ebele. Clin d'œil à vous, Mama Dodi Chama, maman présidente depuis Europe. Napesi yo mbote, Pasi Chibola, Pasi Chibola, la patrona. Napesi yo mbote, Madame Honorine Yala, mbote na yo te pa Master Mampuya. Salutations à vous, madame. Horizon Solo. Ken Mampuya. Voilà, et maintenant, bah, nouveauté nini bobombeli biso na mambo ezwa, parce que nayoki histoire deux ezobima, il paraîtrait. Ouais, Oza na préparation nango, voilà. Toza mpenza na préparation yango, toza vraiment à cheval, Voilà. au four, au moulin, donc toujours travailler, répétition police mpona Uptown Genève. Voilà. Et puis toza mpe so na studio mpona aussi sa deuxième volume déjà. Deuxième volume ya Donc, histoire, voilà. Bato vraiment baa na posa bazwa badédicace, toyemba bango, bacontacte kaka na numéro +243 83 063 64 03. Wana vraiment bakoza décide. Et puis nde toza vraiment, basurprise eza ya kosakana te. Basurprise eza ya Ebele. donc biso mpenza basurprise eza fort. Basurprise eza, donc nasi bokomona mpena ndule ndenge eleka, bokomona mpena bato bakobina, bato bakofete, po eza mpena jour ya komémorer mpe lisusu hommage ya grand maître Franco. Voilà, Luambo Makiadi. Batika biso mpe kaka la même date, le 12 octobre 1989. Biso soki kobeta le 12 octobre 2024. Toyebisa yo, bato bakozwa basurprise. Bakozwa basurprise vraiment. Baona bazwi ntango osomba babillet te, bosomba babillet, parce que babetela yo te, kozela te, otala yango déjà ndula eleki. Déjà Yo ndula moko eleki, otala voilà. te, yo moko yaka mpena sur place. Yango mpena nasali appel na bato to baza na Suisse kaka wana, na Genève, Lausanne, et puis Belgique, France, Allemagne, ozwa vraiment temps ya kosomba babillet, parce que oyo eza mpena culture, mwana mboka azoya kotelemisa drapeau. C'est ça. Donc boya mpena kotya force, parce que soki boye bosoutenir, bosombi babillet, yango nde epesa biso susu fort. C'est ça. Lobi susu tolongwe na Uptown Geneva, tokokóma lisusu na Zénith de Paris, tokokóma lisusu na Madeleine, tokokóma lisusu na Cigale, tokokóma. Ba U Arena, pourquoi pas? Kasi nyonso Ebetama, voilà. tozoya par rapport ya cursus na biso. C'est ça. Patrice Beckham. Voilà. Wana makambo eyokende pa na ye. Horizon Solo, tokomokóma na suka, presque à la fin. Question nango ozangisaka te, parce que mabele nde etindaki nga na tino question. Nasi olandi moko ya yo, nayebi te so olandi moko ya bino guitariste, moko ya yo musicien, c'est-à-dire moto botravaille na ye mpe. Autrement appelé Makaba Bikori, ah, ancien guitariste ya Wenge Musica Maison Mère. Apesi ba témoignage moko na poto tomoni yango alobi guitare eza kisi. Guitare eza kisi, bango na bazalaki epa Wera wana fétiche ezali, c'est-à-dire basimbisaki ye ba biloko, ba biloko ebele ebele. Et yo mpo obeta même guitare ke oza motu mpo travailla na ye, oyebi mpe ba secret. Lelo yo nano okomi frère en Christ te tomitunela yo ba question oyo. Est-ce que guitare oyo ozobeta Horizon Solo réellement eza ndenge Bikoring alobaki eza mambo ya kisi eza mambo ya ndenge nyonso bien comment ou bien dépend na baorchestre? Nayebi te makambo na omona nayebi te soki bino nde bomona na bapale nayebi te omona bamonaka guitare na ngai libaya batie basinga puis donc nayebi te ah kote nini bakomi kisi ya na comprendre Horizon Solo eza libaya kisi emonanaka te na miso ya lobi mambo ya spiritualité atali yo bien libaya eza kisi yango atala sikoyo namona nga te bon ye nzambe abengi ye na temps na ye voilà yango alobi na ye oyo aoloba parce que eza témoignage tokoni yango te comprendre donc si toza nano na course yango nano tokokende nano parce que eza yo nde ozobomba basecret te nabomba secret parce que nde naza boye naza na kisi naza nango te moyen yo oyeba eza te moyen mpe pasteur ayebaki nga na na kisi eza te donc faut tozela obongama esa nabe oyeba nde nini nga nde navandi boye yo ozoyebisaka nga na motakisi bososo yo nde moto na motakisi nga na kaka na talent na nga oyo nzambe atya kati na nga nasala boulot na nga bien na respectaka boulot na nga yango moni ke naza na avantage yango moni natya nzembo na nga visa gratuit nayembela 20 fois l'air boss VJC Muswema comprendre yango moni ke lelo mpe nakoma véhicule eza ke naza na talent na nga et puis na orientation ya bien ya leader oyo bisika naza na ye nazopousse nga te awa koya te awa kende boye awa kende boye parce que Bikoring mpo tokende molai na question na biso lisusu aza aza musicien liboso te soit guitariste ya liboso toyoka mpe Flamme Kapaya abeta mpe bameme masolo est ce que eza histoire ya Wera kaka nde ya Wenge ou comment? Parce que mabele etindi nga natuna yo ere yango Horizon Solo alobaka Horizon Solo alobaka eza boni boni parce que Bikoring oyo toloba aza mutu na yo yo oyebi cursus na ye bien obetani kita mambo ebele ebele mabele nde etindi nga natuna yo na insiste na question oyo ere yango kisi eza te chez yo. Bon, Ken Mapuya napesi d'abord mabele mame voilà. Banzalema ne tombera jamais wana mabele na nga wana nga nde na colonisaka voilà, Horizon Solo leader ya ba 3 jours ya ba acoustique acoustique akenda wapi? Acoustique eza match mais ate poto na maestro Paprika zipa ye akokende te oh Nick Shet ayima na aloba ye mpenza akokende Horizon Solo na oye ero déjà langwe dans la Oh. deuxième acoustique eza match mais tomonaki na barépétition Olivier Akiala mokonzi ya Toulouse Voilà. ayima na aloba na aloba mpena vérité tomonaki na barépétition ya Villanova acoustique eza match nazoyebi biso omoni ye mpe matoi elekama ngongi comprendre alingi makambo moko boye nga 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 bafrère na bafrère na Mbanzalemba apparemment te omoni bango ekende mwa genre tandis que batanle ezalaki bamakambo mpe ezwamaki eza nini encadrement eza nini finalement te omoni neti 3 jours 3 jours ayoka conseil ayoka conseil yango omoni azonga mbongo mpe betami mbongo ozo comprendre donc nazoyebisa yo tozonga na sujet po soki ovandeli voilà akuste yawa langwe na ye ok yawa langwe na ye asa babambu na kapela voilà comprendre mais omoni musique na raisonne sikoyo na Didas Arena le padre ndenge aloba musique elengi bilanga na pasi te omoni bo oyo kopo tosala oyo soki esprit te osede faut abina nerf solide et puis faut osala yango na motema moko kozala pressé te zela temps na yo comprendre zela mpena temps na yo mpo so osali pressé olekana. Donc eloko toko retenir epa Bikoring eza nzela na ye Bikoring ayebi mambo asalaki nzambe voilà nde abengi na temps na ye ke Mwana nga ya kosalela nga. Voilà. Ozo comprendre? Et puis faut faut landela mpe bien ba ba délivrance yango ezosalama mingi akomaka moto mosusu atikala ye neti na mikili mpona bakina mpe babongwama te voilà oyebisa ngai vraiment mpe mosusu yango wana tomi na kini awa ozomona te bongwama mpe na kina boye alongoli akumi kosambela mwa ministère moko atikali nde na poto asala sikoyo bavi na ye ali bazwa ye par exemple ali bazwa ye bagarde ye na église moko boye oso na nini moko fo azala mpe na langage mosusu na discours apesi mpe message nde moko nde mosusu ase victimiser kaka mpo bazwa ye. Voilà. Sikoyo yebisanga sikoyo neti ngai oyo Nzambe ayebi ke naza père de famille, nazobokola famille, foyer kaka libaya oyo, nazomata bapoto kaka libaya oyo, ozomprendre? Donc nde eza bona osala nku baje te, naosala baje te, naotiela mosusu discipline na makasi. Taka biso tozala neti bapolice, torepetaka 10 heures ti 18 heures, naza discipline epano ebele oza solo. Neti barépétition na biso ya public, torepeta, tobandi, toyaka wana 15 heures, tobandi nao ya kovanda ti tomata. Nga déjà ba 13 heures naza déjà wana. Soki oyebisanga moto aboye déjà, comprendre, moto aboye déjà. Donc Nzambe abenge na temps na ye. Biso oza nanu, toza mpe basumuki te, toza mpe soki ndenge nini te, toza basatan te na bamaseki, mais ngonga mpe kaka so ebeti, tokosalela mpe kaka Nzambe. Voilà. Oza na posa ya oluwe ndako partout na Kin, na préciser bien partout na Kin. Oza na posa oluwe ndako, osomba mabele, osomba terrain, oza na poto, ozoluka bato ya confiance, contacte bongo maison agence Juve. Okokuta bongo Jivanti Bosenge. Jivanti Bosenge asalaka boulot na ye wana bien, c'est-à-dire bacontact na ye, so bocontacte kaka numéro bomoi liboso wana, tokopesa bino comment bokozwa ye mpo bozwa bandako na bino, soit bolouer, soit bosomba mabele oyo eza précis. Bokosolola bien na ye parce que c'est un monsieur sérieux. Agence eza ya bien. Service traiteur Jael Bondola, Jael Bondola service traiteur. Oza na fête na, oza na mposa balia bien, balia biloko eza na zelu te, biloko ya kitoko makasi, komela biso, tokotutisa wana. Jael Bondola. Faustin Makuya, Bénédicte Ngalula, napesi yo mbote. Masa na nga Alice Bisimwa, likolo ya masa na tosalaka mingi. Christian Manenga ya Jogo, masta na nga, napesi yo mbote. Horizon Solo, tokomi presque na suka. Basalutation na yo, maloba mpo bachancier du village eza nini bongo, poto yeba ndenge ya kokabwana po TV eza ngonga. Voilà. Voilà, Horizon Solo. Po toyoka trop. Voilà. Trop. Vraiment, nasepeli akende mapu émission esili avant. Tala degré. TV eza ngonga, Horizon Solo. Vraiment, na olobezi ebele. Napesaka message vraiment, insistance eza beaucoup plus mpona ndule na biso ya Uptown Genève na Suisse. Vraiment, tobengisi bato tout bamoure tout ya la bonne musique, bagaulois, bawarrior, bavillageois, bachancer, baspiritas, bawengemen, boya vraiment boya koyoka mwana mboka Patrik de Camp na équipe d'avenir, nde topesa vraiment couleur na biso ya bachancer, ndenge tobetaka. Boya koyoka vraiment ba c'est le moment, ba WhatsApp, boya koyoka ba challenge, et puis tobombeli bino basurprise ya deuxième volet. Boyoka mpena bakalkie, okomprendre, banzembo vraimen eza ebele. So toke suki ota basaku, bakoyoka mpenza lisusu mpenza babala, bokozwa mpenza bala fête, bokozwa vraiment bahistoire, basurprise eza ebele, et puis bainvité baza vraiment ebele. Merci vraiment bapel nde bobengaki président. Donc ekosala vraiment bien soki bato tu baye wana, vraiment babetela yo lisolo te, babetela yo lisolo te, babetela yo lisolo te. Boya wana vraiment, tofete ensemble. Totelemisa drapeau parce que oyo eza makambo ya culture, eza mpe na makambo ya culture, eza te makambo boyo te. Lei ye bote, lei aza mpona bato nyonso. Lei aza mpona bawarrior, aza mpona bagaulois, aza mpona baspiritas, aza mpona bavillageois, aza mpona bacultive, aza mpena mpona bato tout. Donc vraiment message fort yango wana. Et puis na profite kopesa bambote na nga epa Jerès Peugeot, Melio Jonker, napesi susu ADG Ngeleka, napesi bambote ebele epa Claude Linganju, napesi bambote ebele epa honorable José Makuba Eliezer, parapluie ya bachance. Nabosani te JR Sarkozy Jogo, nabosani lisusu te mauvais Maître Serge Tosha Luchafu, plus fort que lui c'est la mort. Nabosani lisusu te Rodrigue Matende ya Ziza Lukusa. Napesi lisusu bambote na ngai ebele epa Rigen kwa mixage Belie Construction. Nabosani lisusu te Toms Mata Ifran Rouge. Nabosani lisusu te Wawa Bakula le grand Jogo. Napesi lisusu bambote ebele Eric Bita mon ami, Guy Basket mokonzi des continents. Nabosani lisusu te Junior Belgado ya Madame Flore Fololo Horta. Donc bosani lisusu te Papi Ndombe J3, bolamu eleki. Ebele. Voilà, J3 Ndombe depuis France. Defate nazoyebisa yo wana mutu bien. Mutu bien ebengana ye jour wana. Horta Fololo ya leader Junior Belgado. Nabosani te baza vraimen ebele, les amis de partout de Kam, Luanda, Brazzaville, Congo Kinshasa. Napesi bango tout bambote. Nadine iPhone, président Patou Gigal imbattable, CGC Boule Poiti, napesi bango tout bambote vraiment. Donc bato baleki ebele. Baleki ebele tellement TV eza ngonga. Pourquoi pas toprofite topesa mbote na William Tulengi, William Tulengi Mishomba Mishokoto, Fabrice Ngoma, Fabrice Ngoma, Fabrice arobase master na ngai, tokoya wana kaka yaya na ngai DJ Debakier, mon ami de tous les temps depuis babomwana, depuis ndenge ezalaka. Biaro de Jésus, Glody Biaro, Biaro de Jésus depuis France, napesi yo mbote. Fofana Tusevo, Geneviève Katata, GG, napesi yo mbote. Napesi mbote na Fofana Tusevo, Fofana Tusevo, mbote na yo. Papi Ndombe, Jérôme Madia, Dodi.